nini yo za na elembo mususu mwana papa Simon Kimbangu ennemi na yo nani héritage nini ngai na yo mwana papa Simon Kimbangu na yo toje na batata tozali kotikila na bana na biso héritage nini tokotikila bana na biso makamsusu na kisasa koma susu kama sonite bakutuna yo za kana maison nini kama kego comme ça là kotala nde bazali mayele me bazali kutuna ye bisika ebele ngai na yo bakosepela kana biso te pona nini bayebi ese ngai na yo to ko combattre loko wana yo moko oyeba tina te na ningi moko kata na biso to kana likamona na mtema na biso nani azali ennemi na yo ndeko na yo te to vana na kati na ndaka nzambe ou bien bato bazali kutuna ngai na yo okego comme ça là yo za na maison nini siku zola yesalo balombelemo kwa baubabake makambebelele oyo tokokomona na mokili yango nde ngai na yo mwana papa Simon foto combattre ngai na yo yango nde foto combattre kotuna na ngai lisusu mwana papa Simon Kimbangu nani aza ennemi na yo ngai na yo tolobi ete dongo ya solo yango wana so ngai na yo tolobi ete dongo ya solo mpona toconvaincre bato eke banda mpe na ezaleli na biso mpona toconvaincre bato eke banda na ezaleli na biso ngai na yo toza na devoir monene mwana papa Simon Kimbangu nani yango aza ennemi na yo nani yango azali ennemi na yo yango wana bato wana baza komona o directement okomi nde ennemi kolo yo talobi ya ça sert à rien moyena oyelanga libota na yo soki na meyokani mpe na ndeko na yo mwana papa Simon Kimbangu ndenge na kolobaka na kolingaka bakombo na biso mingi papa bapesa biso bakombo moko eza ndenge mosusu bozalaka na papa kututumili awa boyebeni wana engoloba epai toyiki n'est-ce pas mais epai tozali kokende na nayebi ngai komona kaka basolela toza biso to baponami te n'est-ce pas kotalalinga na nsima komo na ye tosimbana engoloba nini omoni baponi biso tosimbana le fondateur kotala makambo susu na obi mwana pasi Kimbangu mpona muka nzambe atie biso na épreuve ekomisi biso likabu en même temps satape alobi yokanisi histoire na yo mosusu ayebi yango te bango mpe bayebi yango eza boye te eyokanisaka ezali secret na yo na tata na yo me yebaka mosusu wana mpe ayoki ye mpe ayoki sikoyo mposa na ye ezali nini adistraire nga na yo ye asala nini abénéficie na eloko yango eza eloko na yo eza eloko oyo tata abongisili yo eza eloko oyo tata abongisili yo tata likopesa yo responsabilité ya monene atinga na yo à l'épreuve mais épreuve oyo tata ete biso ezali mpona distraire satan kosutuka boya kotala bakomi quand même esika yango epona tokoma ngai na yo mpe fo tosala effort eza boye te ngai na yo fo tosala effort mpona nini tokoma esika wana okomona tata mwana pele mosato nzambe na biso tika etokumisama bolingo na nde monene mobateli nde yo olekisi biso mokolo malelo sono nde tozali batulimisa biso nde na mabunga na biso papa nini naloba mokolo malelo oyo nde osepeli topesa biso yango nomoni bana na yo baye na esika oyo toye na ntina mosusu te ndenge yo osengaki ete tochange na yo tokumisa yo toye mpe esika papa totonde na mamaladi ya ndenge na ndenge tokotala banzoto na biso etungisami milimo na biso mpe etungisami solo makambo ebele kati na biso bato kati na biso moko mpe lokola papa toloba nini tolakisa nini nzoto na biso bato yango nde ezali esika na yo moto akobosanaka ete ye moko mpe azali nzambe po ete yo lobi faisons l'homme à notre image papa bongola nde biso bongisila nde biso po ete totambola na nzela na yo oyo osengi biso tozala kati na bolingo totambola kati na mibeko mpe tosala misala na yo yango na papa tobengi yo
Nandenge to sera ko bingo na bandeli. Za na biso longo tena suka ya programme na biso. Iyo tam sa de biso. Kansi na bana na bazome na bapasi na bandako. Misusu na ba hôpitaux. Bana na bino musu bazome na baboloko. Na banzela. Papa ki sera ka biso pasi. Kotala bande ko bazali kuluka ko traverser Méditerranée. E bale munene ndenge wana. Bat makomatana masuo e longo balite. To kotala bat bakufi. Solo que sera comme ça passe. Des fois même, vous avez une nouvelle qui est de quoi qu'il est. Et bon, vous avez quoi la maille. Donc, vous avez un peu mis candidat à changer. Vous n'avez pas une identité dans votre. Papa, quand c'est la bande, vous avez un cas. Ce qui est ici, c'est tous mes alliés. Ce qui est ici, c'est épidémie, mes alliés. Ce qui est commandé, c'est les alliés, nous avons un peu de dans la paix Afrique. Dans l'Afrique, papa, berceau de l'humanité. Mais dans l'Afrique, on est alliés. Wana nzambe na biso ko boso na bamboka na biso te utala Congo Kinshasa Congo Brazzaville Angola Afrique Europe Amerika zina Oceanie ndeto seni solo kimia na yo tango muketi kan na biso za na biso elongo ndeni ko sere ko benga na bandelite na suko accompagner biso comme na tata mwana pe mo santo amen Kimbangiso ye oye Kimbangiso ye oye Kimbangiso ye oye Nazana mingi te wana ko ekoloba na kanisi ndeko na biso asili kote ya biso ndenge na lobi na libondeli ete toye kosandula tata nzambe toye kokumisa ye en même temps ndenge toye boye moto na motu aye na likambo ya ye na kolingaka esika toyenda kuna nzambe moko kati na biso tolukaka ete tozala disposé ya korecevoir likambo nzambe abongisili biso. Exemple moko na kopesaka chaque fois esika toke na hôpital tokozala bato ebele yo vandi na malade na yo mosusu avandi mpe na oyo ya ye mosusu mpe azali aza kozela monganga na ye bato na bato bakoya kotala spécialiste na bango ngai na ye ntango mosusu nakutana moninga mosusu papa nzuzi boni mikolo ebele ya mikolo ebele boni oboye te ngai baye kolonga ngai lino eza kotungisa ngai bongo yo nga na comprendre te namoni kaka motu etungisi ngai okovanda boye votali ndeko moko kuna kingandi ye toyokilaki sango ye toyokilaki ye sango mais bandeko na bago ye mikolo nde komi ya kokonte antikali so mikolo ebele te topesani wa revoir na papa nzuzi babengi papa nzuzi ake epai na ye nga mpe nake epai na ngai epai monganga na ngai lobi papa nzuzi azwaka telefone mama odete abengi ye mais moninga na yo akufi te et pourtant lobi ka motu ezosala epasi yana akufi na ntongo kaka asali crise akufi ndeko kolakisa ye mosapi oyo baminganga bakondelaki mikolo ye atikali tokomona yango te yango wana esika toyenda kuna nzambe na kolingaka ete moko kati na biso zwa likambo oyo ozala ngo mposa esika toye na ndako na nzambe yango ezali okanisa spectacle te tomona yango tokanisa bashow mosusu namonaka on dirait spectacle moko boye bato esu bamaîtrise bakosala boye ndako na nzambe eza esika spectacle te esika batei biso esika likambo wana oyoki soki esali yo pasi mituna eske nasalaka kitoko mpe nakosalaka mabe moko kati na biso tozwa kisi na biso ndenge nalobi kotali na ndeko te kolakisa ndeko mosapi te ye bamingaka bakontele mikolo te nzambe nde moto akontelaka motu mikolo ezali motu te yo talo ya yo ntango sungana na kokanisa nga naza na ntango molai nzambe moto ayebi so oza na ntango molai mwana papa Simon Kimbangu
Nathalie papa nzuza te biso esikoyo. Tango bana baleki ememi ngai makanisi musika. Etango natali na suka Mama Jenny na Mama Leslie baleki bango baza koleka lisusu liboso te bakomi nde kokanga mulongo ememi ngai makanisi musika. Po ete lobe ezalaki bango bazali koleka bakulutu bazali koencadre bango. Héritage nini ngai na yo mwana papa Simoki Mbangu na oyo tozwi na batata tozali kotikila na bana na biso. Héritage nini tokotikila bana na biso. Ndenge tolobi mokili bato na bato si basalo ya bango papa nzozi mutate biso tokozalaka mpe na kisasa makambo susu na kisasa ekoma lisusu likambo soni te bakotuna oyo ozalaka na maison nini tango ke koluka mosala otala nde bazali mayele me bazali kotuna ye bisika ebele ngai na yo bakosepelaka na biso te mpona nini bayebi ete ngai na yo toyo kokombattre eloko wana yo moko koyeba ntina te mwana papa Simoki Mbangu ennemi na yo nani nalingi moko kati na biso tokende na likambo wana na mitema na biso nani azali ennemi na yo ndeko na yo ndenge tovanda na kati na ndako Nzambe ou bien bato baza kotuna ngai na yo oke koluka mosala yo za na maison nini makambo ebele oyo tokomi komona na mokili yango nde ngai na yo mwana papa Simoki fo tocombattre ngai na oyo yango nde fo tocombattre otuna na ngai lisusu mwana papa Simoki Mbangu nani aza ennemi na yo ngai na togangi komba papa Simoki Mbangu na kotala mokolo ma le 25 yango oyo na kotalaka mingi soki tokomi na décembre ndenge bango bakofetaka Noël na bango bakotiaka mingi bafilme et pourtant bakotala bakondimaka na bango mpe te mais bakotiaka bafilme moko e na bafilme wana soki otali bakolakisaka toujours mutu avant Noël abongwani tokomonaka mutu wana azalaki motema mabe mais ntango apusani na Noël ata licence yango bango likambo aza kofete okotala fungoli motema na ye mbala ebele na kotalaka na bafilme na Noël ngai na yo le 25 yango liboso na biso ngai na yo tolobi ete Noël solo yango wana soki ngai na yo tolobi ete Noël solo mpona toconvaincre bato eke bana mpe na ezaleli na biso mpona toconvaincre bato eke banda na ezaleli na biso tokanisa te ke bato baza komona biso te ou bien bato baza kokipe biso te baza koloba bango non c'est faux bayebi ete ngai na toye na likambo moko boye ngai na yo toza na likambo moko oyo bango bayebi ete ezali ya valeur mais ngai na yo nde tozali un peu de fois distrait et bato baza kotala babia bato wana baza na eloko ya valeur esoki ngai na yo toza distrait soki tokebi te bato mosusu bakoya koyiba biso eloko wana tokosepela nakopesaka mwa témoignage moko boya moke naloba yango ntango nalekaka na 2013 naotaki États-Unis nazongaka na partageaka wana bino professeur wana alobi ete mesi na ngenda nakoma kopesa cours na ngai nakozwaka cassette vidéo ya film documentaire kosala nakolakisaka na baétudiant na ngai nakolakisaka yango na baétudiant na ngai mpona batala esika nini bozalaki
Les canisinines, vous allez qui n'ango. Te boko comme un siko, vous allez qui n'a pas comment. Dans un grand modèle. Les alliés à M. Dengen Date. Les alliés enseignement de papa Pessibiso. Professeur Azalagite, mais professeur Napsa Zalagi, papa Simokimba. Enseignement, monsieur, tu ne pas, monsieur, tu ne pas, monsieur, ces alités. Boza la Likanisimoko, Boza la Bulingo, Bocha Mibeko, Boza la Katina Misala. Yango esali lelo. Ba porte ndenge na ndenge zote na kufunga, mezo na kufunga, mezo na kufunga ba. Eza na tina lukumu na papa Armate, eza na tina lukumu ya papa Simokimba. Ngai na yo, tozana devoir munene. Mwana papa Simokimba. Nani amaze ennemi na yo? Nani yango azali ennemi na yo? Ngai na yo, tondimini papa Simokimba. Tantôt tu comprends la différence avec le langage. Pour être, pour comprendre le Camerounais na yo. Mais tant que ngai na yo, tout ça pour le bilelo comme beaucoup. Et pour nous, biso était toka ngaba makasi. Bate kwa biso bele la gisasa. Okotala à 6 classe boy. À que vous passez licence boy. À salir bac na plus 5. À si on a l'objet à très la vaccination moussous. À que la faculté moussous. Okotala air mogo ah papa, na kele ki sika boy me balingi bisote. Pour nini yoza na ende bon moussous. Ya wana bato wana baza komona directement au commune ennemi. Moi la papa Simokimba. Toza na katina bolingo na biso. Ndeka vandi kena ko lukaye. Ndeka vandi kena ko lukaye. Kotika ndeko te sika vandi. Ah vanda na yena ndaku non, on doit aller les chercher. On a besoin de lui pardon. Et ça boité. On a besoin de lui. Il n'est pas à moi, papa Simokimba. Il n'est pas bien enseignement aux allez vous défendre. Quand le salobi, ça sert à rien. Il y a les bons anayo. Ceux qui n'ont pas organisé dans le konayo. Moi, papa Simokimba. Ndenge na kolobaka. Na kolinga ka bakomo na biso mingi. Papa pesa biso bakomo moko. Eza ndenge mususu. Bozakana papa kututu kidia wa. Boyebe ni wone ngoloba. Et pas Koyuti. N'est-ce pas? Mais pas tout ça pour que nena na ebi. Ngai kuma na wa basole na. Tout ça biso tu va ponamite, n'est-ce pas? Mutala ninga na sima komo na itu simbana. Erongolo banini? Ah, omoni. Ba poni biso to simbana. Bakoma wezo kanisa suki ndenge nini wana te. Toza na enseignement moko très riche moi na papa Simokimba. Toza na enseignement moko kitoko. De fanaza kotala makamsusu na bi moi na papa Simokimba to la muka. Nzamba tshebso na épreuve. Ya bongisi biso likambu en même temps ça tape alobi na yoki en animation soki na nzembo na bana koreki jiko na yoki balobi soki likambo ezalaki musika ekomi mikolo soki ya kokonte bolobi na kanisi na yoki eloko moko awa mikolo ekomi ya kokonte yo kanisi histoire na yo mutu mosusu ayebi yango te bango mpe bayebi yango eza boye te yo kanisa ke ezali secret na yo na tata na yo mais yebaka mosusu wana pa yoki ye pa yoki sikoyo mposa na ezali nini adistraire nga na yo ye asala nini abénéficie na eloko yango mais eza eloko na yo eza eloko oyo tata abongisili yo eza eloko oyo tata abongisili yo tata alingi opesa yo responsabilité ya monene
atengana à l'épreuve. Mais épreuve ta tête biso ezali pour la distraire Satan. Satan ko sutuka boya kotala ba komi quand même esika ngo. Mais pour la tokoma ngana pe photo ça l'effort. Et ça boité. Ngana photo ça l'effort pour la nini tokoma esika wana. La question de l'histoire à Joseph. Joseph, il comme quelqu'un la bande konaye. Tant qu'on va sur le cancer, ça la demande de kona bango. Ndenge pas dans le bango, tana la loti boy na money boy. Bon bien, il pas ça la peut faire ninga, il y a money ni na mo. Yekaka. Mais bango batek ça quand de côté batek sindeko. Tant que likambo ya passe yaki bakye ko lukabilo kolia. Na la psa ba ko bilo ko na kolia bazali na oposa. Ndeko na bango ha. Tant ba réaliser que ça la kiye akomi mukonzi munene. Alobaki na loti ndo to bofuka melingai. E ko kisa magite. Ma alobaki na bango likambo boko. Tant ba ko babanga ba lobia ko sala bisuma be. Alobi non. Nzambe ni mtaninga ke zale la boy. Moïse aboka maki na ndaka nani? Farao mona kaza ima yele bana nyoso to abomaki bango. Bana mibali nyoso babota makatanga na babomi bango. Abomai bango pona za kuluka nani? Jamais mutakoleka nzambe na mayele. Farao abomi bana za kuluka nani? Moïse. Mena la bokoli Moïse. Omonia. Jamais yo mutu oko tripler tata nzambe. Po ete tango yena likanisi na yo tata nzambe ko mona musika koleka yo mutu. Satan ya lebi na kolo yesu fuka melangai. Na sali nini na zobusilo ki bokonzola mukile na yo. Eza boete. Kolo yesu avec na nini? Na fuka matea. Mais banana ko bomona ki bazai maile na tango wana. Bangangana ka yanzambe bomona ki bomba yebi Bible malamu. Kutala pepo bazai na misala ndenge na ndenge. Mais kolo za racheter mukili ndenge nini? Na liwa bakecha na ikuluza kufi. Ceux qui batona bazai maile. Banga ko sala tout ba empêchango. Parce que maintenant, vous avez été, ce que tu as été coulou, c'est qu'on a racheté mon kilamo. Même Satan, il va qui s'est créé en athée. À ce moment-là, c'est ça les mis. Quand vous savez bien, Tata, il campe, tu regardes les gnaillots, il y a un peu comme ça. Et pourtant, il y a un moment que Azali Makas, il y a un bignon surtout. Et voilà, moi, la papa, c'est mon kimbaku. Ozali Kopundana Nani. Donc, il y a été, tu as toujours mis tes mamines et quatre nabiso. Toyokani ha nazana eloko koloba te Noël na biso yango liboso Noël na biso yango yo ndenge de fato koluka ba témoignage na kususi salanga ka wana na ko répéter kango tam susu bana bien histoire moto bosani na ba papa Martorel azali abate mais prochainement même yako ko rendre témoignage wana. Tant papa fuma banza papa fuma longo bayaka na poto. Mwana muke ya mwasi. Papa fuma banza vandi na kwa na ye. Atali papa fuma banza lobi na mutu atata le batie loko to komona kala ba photo ya kolo Yesu. Ezamba na boso tena na binango. Mwana mundele va joindre papa bayaka dans les années 80. Mwana mundele atali. Ceux qui n'ont pas salué comment on a été, je crois, Catherine. Et le quoi, ils ont ramutu à Kolo Yesu, ya mona mona mutu à papa Fumambanza. Moi, na papa Simukimba. Pendant tout le monde, Mukili. Mukili, pendant se donner l'appel à Royoka Bisso. Omoni, na motala ka des fois, mutu ana za liboma. Azali ko lo makam. Na otala ba biso to ba ya lo ga kuna ya za mtaliboma. Babenge mtaliboma pona nini? Na ndenge ya l'atelier
na bilama na ye mais na ko surprendre bino ko mi mbale bele pour tomber na mutali bomo asama ye na za ko makamba solo mbale bele ya mais to ndimina ka yete pona nini pona latisalité pona to moni na makambo ko to sala mais ce qu'on fait on a ni makambo na ye ko ah mutali bomo yo mais il s'exprime bien asama ye le mbale bele to mona bloka na bisasa mais tout ça tardé na yete azamu taliboma ngana yope ce que tolingete batu baya s'attarder na biso faut se comporter na ndengo ya kitoko batu ba na biso bataliboma te ba se donner la peine à koyoka biso mais tant que tous un comportement contraire na likambo tozali koloba ba koloba ah botala batu maboma ana mais tozali batu maboma te tozala enseignement moko riche to kamata ba valeur ni surtout ya kitoko tozongisa kati na biso na hotela même na tango na kala ezalaki mpona koyeba bakimbangisa bakopropose tantôt masanga bayebi ke kimbangisa sola komela masanga te bakoko na biso mosusu babetamaki fimbu mpo na nini ntango bazali koluka bakimbangisi bapesi masanga ye alobi akomela te bakoko na biso mosusu babetamaki pona nini bobetaka mbunda bato bana kobina awa kobina te faza na kimbangisi est-ce que tokoyebaka histoire wana yango wana makambo susu eza ya biso te eza bilei na biso te totika ngo pembeni nayebi ke tozali batu ezali etumba mais malembe tata nzambe ayebi ete c'est pas le jour au lendemain onga na tokobongwana mais ngai na yo mpe ezali te ndeke eloka tata nzambe ayebi ndenge wana to continuer ko bunda etumba to bunda etumba wana ya to na yo kabana ko leki ba ko yembaka tozali ko mata ngomba ya pasi ya ezali solo passe mais ezala na volonté mwana msura kelasi professeur akotala koloba ah mwana azala ba difficulté mazala volonté otala tamba ko fanda bango na bango alobité pour pesa chance na ako réussir. C'est ce que le bon Dieu attend de nous. Mais ceux qui ont la volonté, on a été, ils ont été côté. Tout le matin, on a le félo. Non, ne te dis pas cela. Qu'est-ce que tu en sais? Qu'est-ce que tu en sais? Mutuna Ekoulouz, à Bixama qui prend la nini, à l'ouverture de la colère sous. Tant à ce qu'il ne n'est pas la colère sous. Azaraki sincère. Les colères sont mon avis, ni moteur de Pesanga les campus, solo pour ça les alliés à Bixama. Puisque la Ekoulouz soit non le bas, mais royaume au moteur de Kenya, on me met la nini. Mais malamoko, abongo na motema na lo bitika na senga na kolo ngai na yope to luka to senga na kolo na biso papa simukumba ko tellement amour alingi biso mingi nzamba alingi biso mingi soki mutatioli ka mususu na mutu c'est faux nzamba alingi biso mingi nzamba alingi ete ngai na yo to bongwana lobi to biksama mende to keba na maloba o mususu alba na kolo esuni ndenge na koloba à chaque fois na limite que tata na finga kolo yesu non mais ezali esengeli na ye moto ezalaki puisque abe na kolo yesu ye tosala makambo ndenge na ndenge okosala makambo te mpo na biso tolonga esika oyo alobaki bongo te entre no alobaki likambo ne yamba mpe kimbangi biso ye boloba na ngai Maman est là, tiki biso. Ah, pourquoi est-ce que tu m'as rassemblé comme ça? Maman est là, c'est pas la même chose? C'est la même chose, hein? Il y a un toke bana esengel na biso. Toke bana esengel na biso. To sengaka tata nzambe ha, salo ezali juste pour na ngai. Tata nzamba sala o ezali juste pour na biso. Na kotala ka munganga affection, kolia susu mungu ate. Ngana nega suku tu mungu ate. Boko zo bangela nini? Okonyo kolia mungu ate pona nini? Exactement pas le pexami, on bangi quelque chose. Et ça pour aider, qui m'a dit soyez. On bangi liwa.
Nyamano ndi moko la régime. Je le balanga suka, to banga paye diwa mondi moto yokani ha. Bonne fête na biso nyo surtout. Papa kanisla biso na yebi ete tozala mitumisami ya ndenge na ndenge. Bondela également pour la ndeko na yo. Attendez qu'on a zara ke zala mabe. Bondela pe pour la ye. Na la zara ndoko la Syrie. Mutazana ndoko kuna bien na ndeko kuna la Syrie. Azali. Mais quand tu as la Syrie mi connaît sur la bonde la kosi. Tozala mutute la Syrie kuna. Mais tous les jours tata nzambe collège papa tabi tumana mukili taraguna na Syrie quand cela va de baza kufa osala ndeko kuna te mais tu penses à eux mais ton frère qui est à tes côtés. Il n'y a pas que ceux qui sont malades sur le plan physique, il y en a aussi qui sont malades spirituellement. Il faut prier également pour eux. Tobon de la bonne abissonio surtout ndeko peso kazala ezali moko boy ezali petang mususu maladi katina ye. Ezali pe maladi katina ye. Bonye la pe pona yende kwa na bongwana. C'est ça notre devoir ya bisonio surtout. Yo gani ha? Minga holobate bonne fête na bisonio so. Tika ete tatanzambe collège papa sma mbango babong c'est la biso. Na mokolo wana biso baso to ko bikisa makoma na tata mwana peri mo sampa. Amen.